Bandeko na esengo biso liboso na bino na bandako na bino bisika nyonso bozwami po tobeta masolo ya ekolo Congo na kati ya émission na bino bozindo bisika wapi bozwaka bino na mituna na bino ebele etali kotambola ekolo na bino ekolo kitoko etonda kita batana ile pibwanya ekolo malelo na esengo toyambeli bino moko ya bana mboka azape na bwanya azape na mayele ezali bongo mwana mboka David Chimanga azali président national de l'association Tobengi l'association bandeko Tobengi défenseur de Fachi AD Fachi ye azali na makanisi ya koloba pe biano ko pesa na mituna na bino na maito ko bika mikolo yo na actualité na kati ya ekolo Congo makambo itali désignation to bopuni ya ba membre to ba kambi ya sika ya CENI na lopoto exa abréviation et la K600 Commission électorale nationale et indépendante et sika wapi ezali lokola laboratoire ekobongisela biso baponomi ke banda na yango ti na suka wana mboka zana makasi ya kopesa na maito ko bika mikolo nyonso na tâche na responsabilité munene oyo assemblée nationale représentation na biso ba peuple to confier na banganga nzambe confession religieuse sous composante confession religieuse na kati ya société civile oyo esengeli est constitué CV to ko tapé na justice bisika wapi ebele ya koloba ezali boyebi na mobembo asuka tata mokonzo ya ekolo asalaki kuna ngambo ya est mingi na Goma mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo alobaki azali nanu na esengo te na lolenge justice ekosalema na ekolo Congo mina nzela yango biso nyonso tokolambisa na kotala maito kobika likambo etali détournement ya misolo oyo ezalaki alloué mpona kosoutenir effort de guerre to effort ya mapinga oyo bazali engagé na est ya République démocratique du Congo inspecteur général ya armée na biso mwana mboka tango fort à Misi azalaki ngambo kuna ba constater que misolo oyo ba kotiaka na disposition ya armée na biso ezali na ba généraux ba kokamatango ba kotiango na mabenga na bango to komito na mitunebe ezali sabotage ya action ya tata mokonzi ya ekolo pour Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azanga bilan ya représenter en 2023 to bandeko ba kosala ngona mutema malamu mpona kosunga mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo mitunezeki mais quand la justice ngo boyebi maman Olive Lembe ex-première dame Molani ya mwana mboka Joseph Kabila sénateur à vie président national ya PPRD bande konangai asengaki na mwana mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na lopoto to benga interpellation pona Olive Lembe justice na biso eza kotambola na double vitesse ezali justice moko sélective yango ndeko David Chimanga komeka kopesa bien kaka na justice pe ndenge boyebi mwana mboka Augustin Kabuya secrétaire général ya UDPS parti au pouvoir ezali na association moko esili ko porter plainte contre mwana mboka oyo alobi a inciter batu na révolte na rébellion ba ko funda ye balobi na mikolo milikaki alobaki pona ko défendre le pouvoir na bango ba ko kabola mandoki na ba UDPS ba défendre le pouvoir na bango mais boyokaki version ya mwana mboka Augustin Kabuya na mayi ya lobaka dans le temps mais nyonso ane ko sala polémique David Chimanga ko pesa bino bien azali na makanisi manzenga akopesa bien na makambo mwana mboka boyeba. Merci ndeko Yves Kankonde pona bobengisi merci pe na bandeko yo bakolanda biso na mokolo na lelo ezali esengo mingi ya kolobela makambo oyo etali ekolo Congo biso banso oyo lelo tozali kobengama bakongole toyebi ete mboka na biso Congo tokoyi kozala na kimia na esengo kaka na kati ya mboka na biso et souci na biso nyonso ezali ke makambo etambola malamu donc na makambo nyonso esengeli tolobela lelo eza pona ekolo Congo pona intérêt ya bakongolais pe pona bakongolais et surtout merci pour la invitation. Na lopoto balobaka c'est le Congo qui gagne. C'est le Congo qui gagne, voilà. AD Fachi, association des défenseurs de Fachi, donc beaucoup défendre l'action. Il y a mon amour Félix Antoine Tshisekedi. Voilà, heureusement que introduire un bien pour ébeler à batu na kangai mituna
pour nini association des défenseurs de Félix Antoine Tshisekedi na répondaka toujours na lobaka été depuis mokonzi mboka azwa direction ya école au Congo tomona na kati na ye o to bengaka na français ba bonnes intentions makanisi manzenga pona école kende liboso et puis tango à chaque fois que asalaka ba sorti na ye tozali komona eke ndeko aza na souci pour que makambo etambola malamu tozotala tango amoni ke bato basanganaki na ye FCC cash o badimaki kotambola elongo amoni ke tamboli pende ezosimba te bloqué peut-être pour na makambo ba nomination ba juge ya cour constitutionnelle azomona ke makambo ezotambola te alekaki liboso population alobi abi na moni esengeli toka bwana parce que vision onga naza nango pona mboka Congo na moni ke tisiko nanu bato naza na sangani na bango bazoko sunga ite ça veut dire que azana vision oyo ezoko senga ko accompagner ye azana vision oyo ezoko senga ko soutenir ye azana vision oyo ezoko senga ko pesa ye pe makanisi mususu pour que atteindre parce que atteindre l'objectif na toza ba Kristo totanga ka Biblia tozali komona même na époque ya Moïse oyo bazalaki mboka bazalaki na bitumba esengelaki babunda contre peuple ennemi et nzamba pesa yi condition il faut maboko na etika la ya kotelema soki maboko ekiti Israël azako pola bitumba alors bazwaki décision balobi bazwaki batumi balé Josué nande ko mususu o bayaki po ba soutenir maboko ya Moïse elingi kolobake na vie mutu akoki ko réussir ye moko azalaka te nzamba sala que mutu pour réussir na vie il faut se faire toujours accompagner na bato oyo bazali ko comprendre na ye makambo lolenge moko c'est comme ça que biso ba oyo tomoni que lokola to comprendre vision ya Félix Antoine Tshisekedi esengeli to accompagner esengeli to soutenir ye esengeli to défendre ye esengeli to memela ye ba proposition ya makanisi ya malamu na oyo ya aza nango to sangisa pour que to tambola nzela. Très bien. Ade Fachi ezali ko exister to ebotani uta mbula boni uta ba sanza boni uta mikolo boni. Non, depuis tozui makanisi ya ko makanisi ezalaki tango président de la République to monaki projet na ye yango esala ke to voter ye tango ba élire ye tango to élire ye biso nyonso ba proclamer ye na sima ya je crois vers début ya année 2020 nde to yaki kozwa likanisi ya kosala Ade Fachi mais na suka ya année 2020 nde to matérialisaki yango nde bandi pe ko exister donc na décembre 2020 l'association ngo ezali kaka pona ezako fonctionner kaka na ville province ya Kinshasa to ezali bozali na makanisi ya kopanza yango ezala école Congo mobimba totali tovanisi on a école Congo si totali ndenge ba nyonso makanisi que esengeli ba accompagner Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo te soki nzamba songi azope deuxième mandat bango ba accompagner titre mandat oyebi na likanisi nyonso ebandaka quelque part likanisi nyonso ebandaka quelque part na mutu moko babengaka visionnaire et puis abandi kopanza vision na ye effectivement likanisi ebandi na ngai tango natali makambo ndenge eza kotambola tango namoni makanisi tango namoni projet na ye namoni ke sengelaki tosala nini to soutenir ye. Alors effectivement to bandi yango na ville ya Kinshasa et na ville ya Kinshasa ndenge to bandi yango boye et si to bandi ko étendre yango ndenge na uti ko yebisa yo na zalaki te na utaki na salimwa tourner moi muke na zalaki na province ya Haut-Ouele na ville ya Iziro et sika pe na kendaki pona koluka kovandisa pe kaka makanisi ya Ade Fachi na kendaki pe na ville ya Goma pona vandisa pe kaka likanisi yango na uti Beni na uti Bunia donc na koma eka lobby toujours dans l'idée ya koluka déjà ko vandisa pour que ezala kaka likambo ya Kinshasa te ezala likambo ya Congo mobimba et j'étais heureux ya komona que tant nazo kende ko solola na batu na kuti ke batu baza déjà na likanisi parce que surtout ba province on atangi mibale Ituri na province ya Nord Kivu boyebi ke kuna état de siège ezali na sololi na bandeko bozo sentir que balingi ko soutenir président Félix surtout pour la décision oyo azui ya ko éradiquer ba groupes armés nyonso eza fonctionnel
na kati ya République démocratique du Congo et ba résultat na yango c'est vrai que tokolobela yango bato bazo sepela na yango donc l'idée eza epenza que to panza yango sur toute l'étendue de la République démocratique du Congo et même à l'extérieur parce que toza pe na bandeko baza libanda o bazo ko soutenir boyebi ke ba émission na bino lelo eza juste na ba limite te comme kolanda ma partout ça veut dire que même à l'étranger ça na bato o bazo ko soutenir vision ya ko accompagner président Félix Antoine Tshisekedi. Très bien. Adefachi lisanga ya bato o ba milobi ndeko Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo azali na makanisi manzenga esengeli totika ye moko te mais na ye na bino elongo botia ye moko po ete maya kosala et rencontrer assentiment ya population congolaise longo nya mwana mboka toko ko ba o nyonso bazali na makanisi ya ko adhérer na kati ya Adefachi bozala kimia bolanda émission to li solo yo nandeko David Chimanga tina soka to pesa ba coordonnées o esengeli bobenga o sepeli na maende kwa kolobawa o akolobawa o soutenir vision ya tata mokonzo ekolo ba coordonnées ko pesa ya mbotoka bona na plateau ndeko to sepeli na makanisi manzenga na nzela ya Adefachi. Merci beaucoup. Tolobela ekolo Congo sikoyo tolongwe Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo po tolobela ekolo Congo mayema koleka esengeli tolobela yango po eza ekolo na biso toyina ekolo mosusu te ekolo Congo ezaka moko ya bakoko na biso mabele na biso toko défendre yango ti na litanga makila asuka ndeko esengeli équipe ya sika to ba animateur ya sika bakoka ko remplacer l'équipe mobimba ya Corneille Nanga na CVD esika wapi baiki basepelaki na promulgation ya mobeko o esali que nzele fongwama to miloba to mikolo miza koya ndenge mobeko likonzi elobi tokozwa bapondami na kati ya ekolo na biso eza na bakongomani misusu bakanisi que mosala ngo esalemi malamu te bakoloba dépolitisation ya CVD tolobi bongo bandeko alamuka tolobi mpona bango esengeli na kati ya CVD moyi politique ata moko azala te batikela bango kaka société civile mais uta tolongwe na tobandi na CEI après Sun City leur charge na responsabilité à organiser mon premier longwe na ministère à l'intérieur ba créer structure oyo to bengi CEI lelo e bandaki sa CEI commission électorale indépendante to commission électorale nationale indépendante pour na ko gérer bateau nyonso bazaki na confiance té entre bango acteurs politiques mais o to ko bika lelo ezali que bande commission basengeli bayi politique balongwa na kati mais c'est une kambami na présidence to lo babongo kaka na bandeko ya société civile sous composante ya confession religieuse banganga nzambe tomoni maponomi cycle nyonso to uti to komi na 3e ya motoko ta 4e cycle ezali kaka contestation to bandi na pasteur ndeko mulunda non ndeko malumalu o to ko regretter liwana ye na condition biso nyonso to yebi to ye na ndeko mulunda pasteur atako après c'est uni a commis mutu ya parti politique to yebi songolo to ye na Corneille Nanga mais lelo esengeli Corneille Nanga équipe ni mo mise à la remplacer mais remplacement ngo maeto ko bika na banganga nzambe est-ce qu'ils allaient ko sala bosoni to ezali ko pesa esengo ya koloba ke tozana batata bako bakambia milimo na biso ya solo bako funda na likambo akanyaka to lanimo na mboka Marcel Utembi alobi bande kwa confession religieuse bazozo akanyaka nanga mususu balobi pende kwa mbongo na baoya ye bako zo akanyaka ya acteur politique songolo yango bako salaka ba déclaration siko biso peuple bato biso to sali confiance tondi mela bango lo lengi kani lo bana no bande ko bayoka ndeko Yves nalandi dossier oyo na musika ya capital na yoka ki pasi mingi na yoki pasi mingi parce que na eko sosola ete tolingi mboka Congo na maloba
mais na misala tolingi boka Congo te tolingi te makambo ekende liboso nalingi lelo bato nyonso bazali koloba autour ya makambo ya élection ya nakokota limbisanga yende komoke nakokota makambo ya lamuka penza te na ndenge bazoloba dépolitisation ya makambo ya CENI parce que bazana ba député je pense que tant bazo débattre sur loi électorale ndenge sengela ki ba modifier na niveau ya Assemblée nationale et sengela ki ba to sentir volonté wana na kati na bango oyebi que ngai personnellement na monaka lamuka lokola structure effectivement déjà parce que n'étant pas une lokola les appelle structure moko juridique te nazalaka penza na ba avis ya ko émettre sur lamuka te parce que na monaka bango bakendaka souvent na ba fondement non solide et puis ba fondement non solide na bango nde sala ke ti lelo bakota na potopoto pe batikala ko gagner élection te parce que kaka bango moko wana baloba ke to kende ko voter te na machine à voter te kaka bango wana baloba ki soki fichier électoral ba bongisi te to sala te à 2 semaines à élection ba bibo kende ko voter et finalement les gens vérité des urnes n'est pas et vérité des urnes n'est pas dépolitisation balobi ke to kende na bango nde ba saisir cour constitutionnelle na cour constitutionnelle bazaki incapable ya ko apporter même le moindre preuve ya ko lakisa ke gaye yo na gagner kinde élection mais bango wana nde kaka bayaka na ça veut dire que bazaba oh la français ba benga ba jamais content ça veut dire esika nyonso eza pembe bango ba komona yango mwindo ata mokili mobimbe moni pembe bango ba komona yango mwindo c'est comme ça que point de vue à la muka na landaka yango penza te parce que eza sans fond eza rana fondement te et télématé pour na kokende makambo ba confession religieuse balobi ke sengeli oya ko remplacer Corneille Nangaa lokola président auta na société civile et na sous-composante confession religieuse. Très bien. Bakaboli bazali 8 confessions religieuses. Oyo esengeli na 8 confessions bapesa ba candidat na bango. Na kati ya 8 confessions wana chaque confession ezalaki na critère na ye oyo esengeli epesa candidat na ye po ba ya 8. Bango nyonso ndenge baza wana baza gérer na mukanda oyo baza kobenga charte na bango Charte constitutive. oyo ezosenga bango batambola engebene ya mibeko eza na kati ya charte na bango biso ba juriste batolobaka ke likambo oyo bato bayokani ensemble balobi ezala bongo soki eza contre mobeko te mpo na bango oyo bango basali wana ekomeli bango mobeko donc eloko nyonso boyokani bosangani bolobi ngai na ndeko Yves na ndeko Jules toyokani tosala eloko moko ya 3 personnes et à 3 personnes wana Jules akozala boye Yves akozala boye David akozala boye eloko wana tant que ebuki etamboli likolo mibeko te ekomi mobeko c'est-à-dire mpona biso misato ekomi mobeko na biso ndenge baza 8 confessions religieuses wana mobeko na bango eza nini eza charte chaque composante chaque confession religieuse ayant un candidat naïe. Basali 8 candidats. Babandi présélection. Babandi présélection nako kende nako tala nani oyo azana poids, nani oyo azana passé, nani oyo azana makasi. Parce qu'il faut muto oyo azana ba compétence. Batali que sur les 8 candidats, oyo ba confession et maki ba retenir 5. Sur 8, bah comme 5, bah l'ongoli misatu na consensus. Na boyoka. Vote te ba yokani voilà na boyokani. Parce que moi dans désignation les amis balé. Consensus na vote. Baza na carte consensus. Baza na carte consensus. Ba ngoni oso 8. Ba l'ongoli misato batikali mitano. Na mitano wana batikali na Daniel Kawata. Ya SSC. Voilà. Batikali na Paul Sapu. Ya Église orthodoxe. Voilà. Batikali na Cyril Ebetoko. Ya catholique. Batikali na Roger Bimwala ya Armée du Salut. Batikali na Denis Kadima ya Kimbangiste. Nde batikali 5 mitano. Mama toki. Balobi esengeli sikoyo bayoka makanisi ya moko na bango. Po base bamisala likanisi ya o nani bango bakoyeko ndimako zwa koyoka na bapona ye. Ti awa tozoloba balobi teke mutu na mutu
eza na condition critère mosusu te balobi na to monito pona na 5 oyo bandeko basali consensus lisusu bayokani lisusu tangu bayoki ba chaque candidat baye ko éliminer 3 batikali mibale kaka na boyokani batikali mibale nani batikali Cyril Cyril ya église catholique à Longwe batikali kaka Denis Kadima ya Kimbangiste batikali na Roger Bimwala ya SCCPT ya SCC pa kwei Bimwala zali et Roger Bimwala ya Armée du Salut voilà nde batikali 2 candidats wana tozoloba na boyokani na consensus oyo tozoloba eza banganga ya nzambe nde bazakuna ba o bateyaka biso maloba na nzambe bazoliesa biso communion ba oyo bazoteya biso balobi ke mwana na nzambe esengela tambola sembo azala juste azala méchante nde bango wana tubela totatolaka masumu epa na bango toyebisaka bango ke biso totamboli mabe nde bango wana baza wana 8 kaka baza ebele te baza 8 batikali mibale na mibale wana batikali balobi bapona moko na mibale bito mibale na boyokani bayokani te na boyokani bayokani te pona moko kotika mosusu charte na bango mokanda oyo ezotambwisa bango mobeko na bango elobi soki na boyokani toyokani te tokende na maponomi vote totala nani oyo ako bima liboso ya mosusu na vote ekoleka na majorité oyo bakopona ebele oyo baponi muke nde akwe oyo tozoloba eza ngai na yo te nde tozoloba yango eza mobeko na bango nde bakepe na vote salami yango ozoyoka si confession religieuse mibale babende sur 8 bapesi faveur na moko oyo Denis Kadima ya église mibale baponi mibale se retrouver epai ya ndeko Roger Bimwala gloire majorité nde est emporté et comme sikoyo ke basigné mokanda oyo bazobenga PV procès verbal mpona koconclure nde bandeko na biso mibale ya baconfession mibale ya église catholique à l'occurrence monseigneur Utembi na ndeko ya SCC nde balobi tokosigné PVT il faut enquêter na nous passer ya candidat aleki wana po toza koyoka ndeti ke aza pembeni na pouvoir en place et akomuta province moko na ye bakotisi mpe lisusu likambo ya appartenance lokola président ya république wana ndeko bokondoa na ndeko ambongo Ambongo te, Utembi, parce qu'en réalité, Ambongo n'est pas, parmi, il n'est pas, na 8 wana ya en réalité azate, parce que le problème est aboye. La Senko ya zata katite. Ya za la Senko. Mais ce que Senko tango ezo tinda représentant et tindi Utembi. Effet ya Kisangani. Ya Kisangani, mais parce que yenda za président ya Senko. Très bien. Nani azalaka secrétaire. Nani Chole. Donc Chole Donatien. Aza secrétaire. Donc kuna muto aza en réalité yango yene mutazo présider eza Utembi. Marcel. Adjoint na ye ndeko ya SCC. Ndeko Bokondoa. Babishoni. Sikoyo ngai nde sika likambo ebimeli. Tokena likambo. Ngai eo eza ko intéresser ngai esika lidusu oyo likambo ebimeli. Nde sika yango wana. Tozana bozindo. Tozozinda po sikoyo baimboka ba comprendre. Voilà. Donc ko ça m'a fait mingi. Bona nini bazoboya ndeko Kadima. Ndeko Malembe. Ndeko. Oyo ko intéresser sikoyo ko sepelisa. To lobela population na biso eza esika problème ko bimela.
po tozo ba mingi to ba politicien bazo bibiso mingi ba ko kamata biso ko bazo ba mais pratique oya ba politicien ba yi politique et komi kokotela banganga nzambe bango pe balingi bazo ba biso peuple yango tolingi toyeba problème to likambo ezali wapi to zinga sikoyo na kata bozindo tokoti na yo nanga tozili tokoti to bimisa sikoyo likambo toza ba sous-marin tokei balobi boye balobi te ke Denis Kadima aza incompétent to aza na mayele te to aza na ba capacité te ya ko diriger parce que sinon bele balongola ki e uto e bandeli ta balongoli misatu ya e bandeli la présélection balinga balongola bele si balongola ye mais aza na CV ya malonga balobi a participé na 20 processus électoraux na mokili mobimba technicien na Afrique te na Congo te mais na mokili mobimba 20 processus électoraux donc na bamboka ebele ya Afrique ya Europe pe ya Amérique tango ba organisaka ba élection na bango babengaka ye comme expert voilà. Côté compétence, likambo ezali boye. Loko laza ekolo moko na tata mokonzi ya ekolo. Nde likambo iko kisengeli ta. Problème esenga akoyi ko telema wana. Ndeko na ngai David Chimanga. Ozali mosaleli ya mibeko. Ozali juriste. Tolobela bino bolobela ka jurisprudence. Na ekolo oyo est-ce que ezali mbala ya yambo. Tomona tata mokonzi ya ekolo azali muto ya ekolo songolo tomona pe président ya CENI azala naye ekolo moko ezali mala liboso ekolo ko mais ndeko Yves to sali ba élection bala boni na mboka oyo eza question même moi na muke akoye ko répondre tobanda ngai na lingi tokenda makambo ezo fongola bana mboka mayele tobandi premier processus électoral 2006 démocratique après Sun City 2006 tozali na ndeko abe malumalu Joseph Kabila nano mokonzi tozali na ndeko monsieur l'abbé malumalu ya Christ mémoire ya heureuse mémoire toko regretter ni wana ye voilà. Ndeko wana azalaki muto ya espace Swahiliphone oui je pense Bakivu voilà OK Ndeko Joseph Kabila président ya ekolo espace Swahiliphone OK Katanga muto ya Katanga OK akumbeli processus électoral ti Ndeko Kabila alongi Jean-Pierre Bemba malgré bitumba ibimaki awa bato bakufaki tomonaki ya deuxième processus électoral 2011 Ndeko Joseph Kabila président de la République nani azali Katange nani azali président ya CENI Daniel Ngoy Mulunda Katange oyo lelo azali na boloko likolo ya ba propos na ye partisan donc comme politicien pona ba katakata azali nani Katange Joseph Kabila Katange akumbeli processus électoral Joseph Kabila face à Tshisekedi Joseph Kabila alongi to se rappeler phrase ya bokolela na munoko mboka tomati processus oyo ebimisi Tshisekedi Félix 2018 président ya CENI nani Ndeko Corneille Nanga espace nini Swahiliphone Joseph Kabila Katange Swahiliphone akumbeli CENI wana bandeko bazoboya batu baza la président na président CENI baza l'école moko te batelemela kite na bozindo lisusu pe na bozindo lisusu bato nyonso tangi misatu bauti na ba confession nini religieuse sous composante confession religieuse bauti na ba sous composante confession religieuse banganga nzambe nini catholique na mission kaka bango mibale donc depuis to banda processus c'est là sur 8 tozalina catholico tozali na missioni tozali na orthodoxe armée du salut kimbangiste musulman église du réveil du Congo 1 2 3 4 5 6 7 bazobenga bango église traditionnelle banani kombo nango ekoya tintina donc baza 8 donc 3 processus électoraux déjà quand catholique na mission nde bakabola ya bango bokonzi bapesa ezala kaka bango mais mbalo ekokende plein na confession et puis lisusu pomona pe kaka moi suprématie oyo charte wana déjà sepesa bango président na vice-président eza catholique na SCC
Mais baninga misusu pe bazali. Bazali ça problème. Quand elle est maintenant le sikawa. Oui. Ndeko David Chimanga. Oyo esengeli tozwa en compte na école Congo. Ezali appartenance ethnique tout tribal. To il faut que la mayele o ezali na moto a moto. Oyo ko sala ko école Congo et avancer. Ndeko na ngai Yves. Na Congo ya lelo oyo. Tokoki kobeta lisusu masolo ya ekolo. Toza na posa tokende liboso. Toza na posa ya moto nyonso aza na mayele ya malamu aya nango. Tokende liboso. Ndeko Yves, ngai yo ya yoyo naza avocat. Boy. Naza na cabinet. Boy. Mais na cabinet na ngai. Naza na Cynthia Lango. Équateur. Moi na ekanga. Naza na Kevin Ikoka, Équateur. Nazana Dieu Komango, Bandundu. Nazana Alain Ngandu, Azamuluba. Bino nyoso, lisanga mosa ya l'école. Tosangani. Elikolo bake. Nazana pose ya kozala kaka na baluba te pona kende liboso. Nazana pose ya bakongomani nyonso. Natikala jamais ko participer d'ailleurs. Ngai na koti campus na 2000 na silisi na ba raison ba étude na silisi na 2006-2007 mais na campus mobimba ba école nyonso ezalaki na ba association ya ba bandundu association ya ba banani ba association nyonso mais ba association ba luba etikala kozala te mais yebite tout na mutu nyonso tanga na campus akende webiso association ya ba kasayen ya ba luba ça n'existe pas tin de 2000 tin na 2006 on a longwe campus. Et puis je vais te dire quelque chose, nato solo là. Baluba bazala bakasaye bazana tendance wana ba peuple eux ils plus divisé na Congo ce sont les Kasaïens entre eux. Na kopé ça exemple. D'accord ça. Lelo soki tozoloba Félix Antoine Tshisekedi. Papa naye tant tozoloba UDPS. Bato yo bas déstabiliser UDPS makasi o ba kei et pas ndeko Kabila. Et ça baluba. Tokotanga bango ozana tozana ndeko Boshabo ozana mama Chala mwana Adolphe Lumano ozana bandeko nyono ba diriger ba premier ministre o azaki d'affaires étrangères premier ministre na nokutu nano Chibala ozwi Badibanga Sami o azana affaires étrangères oyo comme Raymond Chibana pouvoir ya Kabila evanda ke pa baluba est-ce que ça likam ce qui te le bête tout étendre. Le ministre de l'information au Pendaba Koloba. Mendo Malam espace Kassai. Ça veut dire que ezalaki problème était parce que Kabila zalaki katangé. Ce que soki ezali que baluba ndambu, donc certains luba balobi que ba soutenir Félix. Et comme tribalisme, je ne pense pas. Conclure ce par rapport à ce sujet, tout que tu as un sujet à détournement. Dans le biboye, baimboka bazala calme. Na monité na occasion nini bakolongola ndeko Denis Kadima, batika ndeko Denis Kadima parce que compétence na ye, mayele na ye ezali ko attester que akomema biso na ba élection apaisée. Aza expérimenté, batika ye balongola connotation. Nakosuki sapo na kotalisa que en réalité donc tu se rendre compte que ba tribaliste baza ailleurs parce que ndeko Ambongo aza moto Équateur ndeko ya SSC wana Bokundo aza Équateur bazui pe moto ebotoko moto Équateur comme candidat na bango oh bango bandima ça veut dire que bango nde baza ba tribaliste donc to kokota na terrain wana te batika ndeko Denis Kadima lokola bango nyoso ba reconnaître que aza na ba compétence batika ye asala musala très bien bandeko balandi likambo yo ezali mama na likambo ezali avenir ya ekolo na biso élection maponomi osepe na lisolo ndenge to kosola na mboka David Chimanga numéro est affiché na ba écran na yo obengi ndeko Yves na lingi na solo pe na yo na makambo itali maponomi parce que na maponomi nde avenir ya ekolo na biso eko dépendre to koyamba yo oyo na bozindo to continue na bozindo poto le na makambo itali avenir ya bana na banananga bana na biso nyonso ndeko Chimanga justice ba officier o esengeli ba accompagner tata mokonzi ya ekolo officier supérieur ya armée esengeli ba accompagner tata mokonzi ya ekolo na état de siège pour na ko éradiquer
ba groupe armé ba kokotisa biso na matanga mokolo na mokolo na mabele ekomi koboya makila bana mboka po etangi mingi na mabele ya bakoko na bango moko bango wana bakokamata misolo esengeli kosunga mapinga na biso bakotia yango na mabenga na bango bakotonga bandako lokola mayebo bakokamata basi mokili mobimba lelo inspecteur général ya armée a détecté réseau wana yo za mwana mboka oko soutenir ba action ya tata mokonzi ya ekolo bande ko ezali pona ko simbisa Tshisekedi Félix Tshisekedi touche azanga bilan ko présenter na peuple to ba ko sala moka na lokoso égoïsme to égocentrisme. Bon, na ko répondre calmement na motuna wana ezalaki eza système na lingala to ko loba eza momesano boyoki nanu ke tina kati na mapinga tozana ba oba benga ba fictif bato bazalaka te mais bato ni sika liste mais liste tondi mbongo na bango pe bimaka bakonzi wana bayebi ke na nombre nyonso ba soda tozana bango ba fictif baza autant bakabolaka misolo na bango baza leze eza système ba mesana kindengwana na mboka oyo audit tikala kozala te yo yebi ba ministre combien na mboka oyo basala campagne tout en étant ministre aza ministre mais asali pe campagne électorale azui pe mbongo ya l'état eza bongo te azui pe mbongo ya l'état a gagner nango pe ba élection babengi pe mopao eza système ezalaki enracé evandaki siko batu tant bazoyoka changement bazokanisa keke eza kaka maloba eza na kaka maloba changement en réalité ezate yango zomona bazo continuer na ba système ya kala et yango sikoyo lokola système ya audit ezali ngai na kuti inspecteur général tango fort akuti ngai na Ituri na ndenge bakei bavandi na mesa babandi bozaki montant boye bosali nini bo justifier justification bandi boye moni batu bandi ko beta et puis ozoyoka mutu moko na ngambu na ye $45,000 oyoki na ngambu mususu $75,000 bazozelo côté inspecteur général tango fort na sepeli na mokonzi tata oyebiki tango fort wana tata ekolo apesaki ye fonction ya inspecteur général pour remplacer John Numbi système ezaka ka moko azozwa kaka bato Kabila non e baza ba soda ya mboka Kabila aza na soda te Tshisekedi aza na soda te Mobutu aza na soda te eza ba soda ya ekolo lelo tozomona misala bakangi bango parce que balie mbongo ya l'état sabotage et puis bakosamba ngai natiki audience kala mingi te ko banda kuna na cour militaire ya Ituri esika wapi auditeur supérieur makelele azali bazo banda déjà ba audience kala mingi te po bazo sambisa bango auditeur supérieur na colonel il est pas géri bazo ko sambisa bango pour que ba mona batala banani parce que ezapena batu mususu bango kozala mais ndenge eko kendi boye soki penza ba sambisi bango et que monani penza que bazu misolo ya mapinga batie na mabenga na bango et sengeli ba sanction ezala sévère pour ezala exemplaire et ko ça l'exemplaire pe restitution au moins eloko tozo kende nango justice ya mboka na biso Hollanda ki yango na ba dossier mususu eleka entre autres ba dossier kamere bako kanga mapango wana bazotonga ozoyoka ba mususu ne bazobimisa bango awa bavandaki na bandako babandako tonga bakanisa yeke vie suki wana te mukolo mo ezali bateki yango bateki ba mejezo na carte trésor public très bien lokola balakisina ke ngonga ese pusani toko si sate sans kolobela interpellation ya maman Olive Lembe ancienne première dame to bengiye mama waro alobina Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo afongola miso à intervenir pour justice il y a pouvoir naie ezali sélective ezo rouler à double vitesse ndeko Yves yo zali avocat juriste yo ko interpréter appel à mon ndenge ndeko Yves na sepeli nanu pona courage pesa meli na motonyo sote oyo mama Olive azui ya ko interpeller tata mokonzi aza congolaise lokola ba congolais nyonso soka moni ke loko moko ezotambola bien peut-être aza mwana ye interpellé naza d'accord na ye sur les principes en tout cas bravo mais si kana moni ke eza na moi tache d'huile oyo ba français ba lobaka moi esika moi bobe ezali na lingaki pe que tout en interpellant a salué ne fût-ce qu'à ba effort oyo totikala komona te na 18 ya reine ya mobali na ye ba effort oyo justice ya Congo lelo ezosala mais bisika wapi ye maman bisika wapi maman Olive amoni que
justice na bino état de droit na bino ezali sélectif état de droit bisika wapi boko pona kaka na ba o basalaki na Joseph Kabila mais ba o ya bino na pouvoir oyo bakambi pe mabe tondaki ça ministre ya santé combien de fois interpellé dans l'Assemblée nationale ba sengi akende ko se justifier na misolo wana ministre ya santé ya kala ndeko o ya ram ko lia biso ba unité na ngonga nyonso ba bengi ndeko apeta ntika kende ngai lelo ba liengai autant d'unité na koko communiquer te pona benga yo oya na émission pona nini botiki bango boko la bela bango ndeko parce que le beli yango likambo ram congolais esfa mesana na makambo ya taxe congolais lingi biloko ya bolafa ya ofele mingi congolais lingi asombi unité saleli nyonso na kati ya unité wana c'est vrai que côté ya justifier faut justifier mais ngana za pour que likambo ram wana to la sélective to ke maman olive de crier na lobby boy justice sélective ezate yo yebisa ngai ozui motondeti Jakindala oyo ba condamné na procédure ya flagrance okoyebisa ngai que za justice sélective bon lobby que bato mosusu pe batangi kombo fils mukoko batangi kombo ya ndeko Augustin Kabou mais na lobby boye incitation à la révolte et à la rébellion na lobby boye bak na senga ka lokola tout juriste na yebité mais bato esengeli bayeba epai wapi esengeli o adresser ezate lokola bazolo ba parquet général plainte nyonso esengeli o adresser ngona parquet général makambo teli minduki justice etala kama minduki eza justice militaire ngala komona ndetike soki siko ndeti kuna parquet yebisi bango ke dossier na bino moyen to instruire ngote bakoloba ke eza po eza Augustin Kabuya mais yo moko tango diriger dossier o diriger yango mabe olobe eza makambo manduki kende na auditorat basambisa baza congolais lokola ngana yo basambisa donc na lobi bo mama Olive makambo oyo Félix azosala lelo eza très différent na bato basala ba 18 mois basambaka te na aner ba Jekoko Mulumba ba Frank Diongo ba ebele na ba aner na ba parti ba condamné bango ba misusu na ba mbeto hôpitaux donc je pense que maman Olive a félicité nano avant à ça la proposition na lingaki a félicité nano ba avancer o tozomona na justice oyo bato mobali na ya kangisa ke injustement justice ya 18 ya Kabila et quand ils ont justement bazo ba grâce ba bima baza libanda lelo ba Frank Diongo ba Diomi Ndonga la bazé belé donc eli ko lobake a félicité parce que avancer ezali lelo to moni ba ministre ba koti prison lelo to moni ba exilé politique ba zongi lelo to moni ba to ebele o ba pekisaki bango kozala ba ndeko Moïse Katumbi lelo ba zongi o justice ba ndeko poursuivre bango a lokola miyibi na sima donc je pense que maman Olive atala mingi côté wana na esika ya zolo ba justice sélective mais dans na bato ba kufa na ba aner. Merci beaucoup ndeko pona kosukisa na kata union sacrée ensemble ya Moïse Katumbi na MS G7 ba lobi ba ko présenter ba candidat na bango pour la siéger na sérénité la muka ko senga dépolitisation totale ya sérénité FCC elubi na ba condition yo esengeli ba vanda ba solola au moins te que Tshisekedi Félix aza piégé na kata union sacrée to sokisi wa te piège ezate tala caméra Félix Tshisekedi nazoloba maloba oyo ndeko na ngai Thierry Mosene po aloba tant ba tunie lo lenge kani azomona Félix azo diriger pe azo déboulonner système ya Kabila oyo evandaki na mboka oyo alobi Félix aza fin stratège na makambo nyonso ezo sala maeza na eloko ezo lekela ndeko Félix Tshisekedi loko a président de la République na likolo moto na été boza la calme tozo kende tokotambola yenge bene ya mibeko ya mboka o mibeko ya mboka esengi yango nde Félix Tshisekedi akosala biso pe toza wana na sima na epo na ko accompagner koyebisa epe atikala na ba limite o mibeko esengi so kalingo kende libanda te biso président tikala boye mais toyeba yango ke ba signe eza positif et que kokende liboso. Merci beaucoup. Merci ndeko bana mboka tokomi na suka ya lisolo na biso na ndeko David Chimanga ya kolobeze bele ngonga mke toko rattraper yango na ye nikolomiza koya to yambaki pona bino mwana mboka David Chimanga azali président national ya association des défenseurs des Fachi to bengi bongo a des Fachi nzambe bateli ko Congo ndeko totondi ndingo ndima kimbela na biso ngape na tondi bino nzambe bateli ko Congo apesa bwanya pe mayele na makambi tokuta nikolomiza koya